moko azokende otindela mbongo. Mbongo ezoya, mbongo ezoya. Soki okwei na video oyo, yebaki message oyo eza pona yo. Ozokende ko recevoir mbongo, une grande somme d'argent. Mutu moko azotindela yo mbongo, mbongo ezoya. Mbongo ezoya. Nzamba bina pesa message oyo parce que alinga pambola mutu moko. Osengaki nzambe mbongo pona déménagement, pona voyage. Osengaki nzambe mbongo pona business na yo. Osengaki nzambe mbongo pona makambo mingi. Yebaki mbongo osengaki nzambe ezoya. Soki message eza pona yo, commentez na vidéo, j'accepte le message. N'accepte yango. Nandimi message. Nandimi message. J'accepte le message. J'attire l'argent. J'attire l'argent. J'attire la positivité. J'attire la bénédiction. J'attire la présence de Dieu. J'attire la volonté de Dieu. Parce que Nzambe, alors que nous sommes makamba minene. Message aux allées réponse. Ne loko sengaki Nzambe. Oyebite soki mbongo ane uta wapi. Oyebite soki nanga opeso mbongo. No que nous recevoir grande somme d'argent. Mbongo ane ko permettre au futa baniongo. Mbongo ane ko permettre au saba déménagement na yo. Mbongo ane ko permettre au sama makambo mingi. Nzamba biko dépasser mbongo wane na makambo tina te. Bisomba somba te. Sala eloko oyo senga kiye. Nzamba zokende ko toucher motema mutu moko wazana mbongo ebele. Nzamba zokende ko toucher motema mutu moko. E mutu wana azopambola yo. E kozala mutu ete mutu opeso mbongo mezala Nzambe. Parce que Nzambe pe azopambola mutu wana po mutu wana pesa mbongo. Mbongo ezoya. Kobelanga na yambi na yambi na yambi. Mbongo ezoya. Mbongo sengaki Nzambe na prière. Nzambe na voyager. Nzambe na sala boye. Mbongo wana ezoya. Komelanga na message. Je reçois. J'accepte le message prophétesse. J'attire l'argent. J'attire l'atmosphère positive. J'attire de bonnes choses. J'attire la bénédiction. Dieu est avec moi. En tout cas, Nzambaza na yo. Na yambi na makila na Yesu. Na yambi message. Donc, ndima message oyo bien aimé. Message oyo eza pona mutu nyonso tute. Kaka mutu oyo aza destiné à kokene ko recevoir grande somme d'argent. Parce que Nzamba zolo balanga na pesa message oyo. Nzambe nde mutu azo pesa yo mbongo wana. Nzambe nde ye moko azo pesa mbongo wana. Azo kendo touche motema ya mutu moko a pesa yo mbongo. Osenga ki Nzambe, Nzambe na mbongo te na osala makambo ndenge nini. Pafolingo voyage na mbongo te. Ba démarche ya déménagement ya ndako wana mbongo te. Parfois olingo ki okende quelque part. Ozapuzo osumbe loko moko wana mbongo te. Nzamba zo tindelo mbongo. Mezala mayele na mbongo wana. Soki message o eza pona yo, komelanga j'accepte le message. J'accepte le message. J'attire l'argent. J'attire l'argent.